Nzambe na biso oyo apesaka biso bomoi, oyo apesaka biso pema, oyo apesaka biso makasi mpo ete tokumisa ye. Tokopesa mbota lokumu ya esengo na mokolo ya monene na nkombo misato ya bule, na nkombo Tata, ya Mwana mpe Elimo Santu. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Papa, lelo ezali mokolo monene na biso bana na yo. Kobanda lobi tobandaki kokumisa yo Nzambe na biso. Lobi ezalaki mokolo monene, lelo ezali continuité. Papa, toyaki na basani ya pamba, tolie bilei ya bomoi. Tika yango ezwa esika kati na mitema na biso, tobomba mpe tosalela, mpo ete mokolo ya suka tozwa kobikisama na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Kimbanguisme oye! Saint Denis oye! Tata Molimo Santu oye! Tata Molimo Santu oye! Tata Molimo Santu oye! Oye, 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 Tata Simoni Kimbangu Kiangani Mwanda Fela Wazola Wayenzola Kaka ye kaka Yani kaka Yani kaka Yani kaka. Ya solo batata na bamama, lobi ezalaki mokolo monene oyo tozalaki na libondeli ya lobi to na culte, toyokaki mai bateyaki biso. Le 12 ezali le 12, lelo tozali le 13. Date ya le 12 toyebi yango na baevenement oyo elekaka na 1951, ndenge bateyaki biso lobi, ndenge bateyi biso lelo. Ya solo tosambelaka Nzambe ya bomoi. Nzambe akozalaka na ye pauvre te. Na ntango tokozangaka botosi, mbala ebele nazalaki koyoka Papa Mfuma Ndongo alobi, ah, ata mabanga ekosalela Nzambe. Nzambe azali pauvre te. Papa Simon Kimbangu alobaki akovanda na biso libela na libela. Elingi kolakisa ete Nzambe akokufaka te mpe akufa te. Azali to azali te? Kimbanguisme oye! Ya solo, 1951 ezalaki année moko spéciale, ndenge tokolobelaka yango chaque année, année ya makamusi. Me Nzambe esika nyonso azali alinga kolakisa bonzambe na ye. Nzambe alingi kolakisa ete makambo ne nyonso akolobaka ezali ndenge ye moko alingeli likambo na ye ezalela. Toyebi na ane wana bana misato babotamaki, mibale ya basi, moko ya mobali. Ya mobali nani? Nzambe akolobaka likambo na ye pamba pamba te. Ntango alobi akofanda libela na libela, ya solo bakoko na biso ntango bakangi Papa Simon Kimbangu, mitema na bango ezalaki na pasi. Baye bakangaki ye mpe bamonaki ete lokola tokangi ye mosala yango mpe ekufi. Bakoko balelaka mpe mingi esalaka bango mpasi mpo tozalaka kosola na bakoko mosusu oyo tokutaki. Me nzokande bayaki kaka korenforce likambo yango. Nzambe mpe alobi, ngai nazali Nzambe, les quatre coins du monde ezali ya ngai, ya ngai Kimbangu mwana Bakongo. E aprouvaki yango mpe azali koprouve yango tii na moi mwa lelo. Noele! Ya solo. Kobanda lobi mokolo kitoko. Feti mpe alobi elekaki kitoko. Antuko boyaki te borataki. Eza boye te eh? Pamba te lobi ezalaki mokolo kitoko ya ndenge mosusu. Me toyebi ke ba realite ya mboka oyo ezali ndenge moko te na oyo ya mboka na biso. Lobi feti elekaki kitoko. Malgre ezalaki pasi bipai yango distance. Mais eloko moko papa azalaki koloba, kimbanguiste akotalaka distance te. Kimbanguiste akotalaka climat te. Oh, il pleut, il neige, il fait trop chaud. Kimbanguiste akotalaka mpe heure te. Ntango batindi yo, yo sala. Saint Denis oye. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye. Noele. Ya solo tofandi na Nzambe. Nzambe kati na bato afandi likolo alobi te nakita nakende kobimisa bana wana na libulu. Aye kopesa biso valeur biso bato mwindu oyo tomonanaki biloko pamba. Moto ya liboso Nzambe asalaki ezalaki moto mwindu. Me biso moko toyebi mpo na nini tozongaki nsima. Bakoteyaka biso na bapasteur na bateyi na biso, chaque fois bakoteyaka biso bango bato bayebi Bible malamu. Tobebisaki, tozongi nsima, me Nzambe arekupere biso. Azali kozela likambo moko po ete asala azongisa biso na place na biso. Batata na bamama, eske ntango bakoteyaka biso bien nyonso ekolobamaka, tozalaka convaincu? Moto na moto ayebi. Totika kolanda distraction ndenge nalobaki lobi. Satana abwaki mipepe na ye mpo na kodistraire biso. Yo kolanda te. Tala oyo Papa Simon azali koloba na biso. Pamba te bipai tozali kokende, batata na bamama, makambo minene ezali kokomela biso. Tokokende de surprise en surprise. Ba année eza kozonga nsima te, ezali kokende liboso. Yango wana batata na bamama, soki batindi biso, biso tosala. France oye! Sikoyo ndako ya France ata moko te eza na Nkamba. Tokotonga to tokotonga te? Ndako tobandaki ekosila to ekosila te? Ekosila. Ekosila? Tosilisa mpo na Belgique aza na ndako na ye, l'Angleterre, la Hollande na nani lisusu. Nazotanga nde bato ya poto. Allemagne nayoka te ezali eza te eh? Eh, bazotonga bongo la France. Papa Koli Mutunga Mazena. Ngengi là tout à l'heure. Kimbanguisme oye. Bana tata molimo santo oye. Bilombe ya papa Simon Kimbangu Kiangani oye. Papa pasteur Kazi. Ah, tata Nkazi Etienne. Maloba obimisaki ya tout à l'heure natali nga bien Nzambe na ngai. Papa ko sous-estimer mutu te. Tomonaka yango mingi na Kisasa. Moto wana aza kobeta ne dame na coin kasi lobi boyoki akomi ministre. Tomona to tomona te? Tomona mama. Sikoyo soki natali fliki wo. Papa sala très attention. Parce que nga bazobangisa ngai. Mama yango nabengaki médecin atala vraiment mitu na bango. Soki ezosala. Soki ezosala mais médecin alobi ezosala. Ah, nasepeli. Fliki wo. Tokolonga to tokolonga te. Mpo nga mpe lelo nakomi na nga flûtiste. Tondima baflûtiste balonga lingomba mobimba. Non, ekoki kosalama te. Nyenye. Nye. Nyenye. Nye. Nakotuna motuna moko bopesa nga réponse. Soki natali lingomba mobimba, c'est-à-dire Faki azali. Enfin, je commence par le pied gauche. Pied gauche bazali. Faki azali. Jeteki, ba maman, Koreki, dirigeant, Bambuta, protocole, CPK, banani lisusu. Apaki, banani lisusu. Ah, GGki bino kutu si bolala kala. Bon, GGki, tondimi. Banani lisusu. Nani, ah, scout. Croix Rouge. Tala bato mosusu botangaka bango te. Nga mutu nayebi bino. Bolikambo te, SPC. Bonani lisusu, protocole. Pona bato oyo balula kozwa ba image namonaka bango mpe te soki tinsani ebandi. Me baza kaka wana kotalaka makambo ya bato apres bake kopanza yango mokili mobimba. Moto azonimba na ye bango bazwi ali bapanzi yango. Banani lisusu? Tosilisi eh? Basikutu natangaki. Eh, na mafuta. Bana banganga nzambe banani lisusu? Bon, biso banso soki totali tozali ebele. Sikoyo biso ndenge tozali awa topesi 50 000. C'est un exemple que je donne. Hein? Topesi 50 000. Sikoyo Fluki apesi 20 000. Nani alongi? Ah, boza mayele. Parce que tala nombre bango bazali. Mais soki bokomi na 100, ah wana ndenge namoni lingomba elongi. Bo comprendre eloko nini nalingi koloba? Parce que soki totali nombre ya bato wana, mais bokeba na bino mpo ngai nayebi fliki bumbu. Bumbu oye bato ya bumbu bazali awa. Ah, nabangi bino na Kisasa. Nabangi bumbu. Nakotala bino tout à l'heure. Ndenge balakisi misapi mpo bayoki balongi. Soki tolongwe Bumbu, Njili oye! Mbula kichongo. Ah, elongi ya bato ya Njili ko. Ah, namoni bato ya Njili. Njili oye! Njili, bino nyonso. Mbula kichongo. Nyenye. Nyenye. Bon, toyokana. Toyokana. Papa Nkazi. Soki Nzambe asungi na mati yelu Oui, mama. Telebaka ngolo zampa. Ntango nakozonga tokoorganize nsinsani sikoyo ekozala ya bakomini na biso ya Kinshasa. Commune par commune. Mama Njili a organisé. Njili akoganie. Ako Njili na banki ya Kinshasa. Kuna mama, papa afongolaka par jour bazombata nanu 600 personnes. Na avion nyonso tu batondisi baavion nyonso tu, papa atindi bango mbala moko baye. Njili oye! Tokosala nsinsani ya bakomine nyonso ya Kinshasa. Toyokani eh? Nakoyebisa yango mpe papa kuna soki nakei. Nga nalobi nakokende kosalisa nsinsani ya bakomine parce que nazalaki epate na Njili. Eh, ah, ngamboma nabosani ko tokozwa ngamboma. Est-ce que plateau de 15 ans bazali awa? Tozali eh? Ah, tala ngai tozali awa. Ah. Saint-Denis oye! En tout cas, soki natangi bakomini mibale wana mpo bayebaki ngai okoloba likambo ya motu motu, s'il faut kumisa ye, kumisa na yo. Nga nasalelaka ndenge wana, me motu mosusu ata moto abongi na i abongi na pe te, wana ekomi likunia. Eza boye te eh? Mais faut koloba solo, Njili na Bumbu, ah non, vraiment nakomaki zoba. En tout cas Njili na bangi bongo botondi. Ah, nayebi ndenge boyelaki na poto. Ngaliema oye! Nyenye! Ngaliema komi na mbuta mpe ezalaki likambo eh? Eske tozali awa? Tozali eh? Ah! Ah, komi na mbuta mpe ezalaki likambo eh? Ngaliema aza terrible. Ngaliema, Njili, Bumbu. Ah, ngai apeto kwa ningiri kiasi. Fliki wo. Tokoloba mingi te. Mais lelo ezali cadeau monene tokopesa na papa Simon Kimbangu Kiangani. Eza boye te eh? Lelo mosala tokosala ezali na ntina. Nous sommes le 13 octobre. Lobi ezalaki le 12, mokolo kitoko. Lelo nsinsani, kado nini tokopesa? Kado nini tokopesa? Toliaki na biso mpe gato te, même pas kutu sandwich lobi o anniversaire, rien. Ah ah, en tout cas vraiment likambo te, tokokóma kaka riche un jour. Eza boye te eh? Eza boye. Est ce que tondimaka yango? Kalungana yakitelwa kala kalungana kanelevo. Kanene fulu lunga na iyani. Kadi Nzambe kavunanga. Donc lelo opesi nkombo akosala nini? Pamba te tomibongisaki na date oyo. Mais Nzambe mpe aza na ba surprise eh. Motema nga nalobi ah nakoyokela yango na nkamba. Nzambe alobi na nkamba zela ala beti nga coup de pied. Na mercredi nalingaki na voyage avant le 12. Ekuti nga epai mosusu. L'homme propose, Dieu dispose. Nzoka nde mpona ya kovivre makambo koleka lelo. Mpo fliki monoko ya tie mpe toloba epai toloba epai. Ah oui, baza mpenza ba héritier lelo mpenza ayayayaya tokoloba mingi te o ntango elekaki toyaki na mbongo me bakati nsinsani naboyi na ngai makambo. Donc lelo papa koyoka sango oyo ekoleka na Saint Denis. Dirigeant oye! Ba mosusu motema eza kobeta, mama sala noki nkoto ya na mbongo na biso. Ah, koleki oye! Mais koleki lobi ndenge abangisaki ngai, sepeka oye! Koleki mosala asalaki nakokaki otima te, ka koleki oyo tomona boye. Ah oui, pour une fois que vous avez fait quelque chose de bon. Lobi bokamwisaki nga. Mais lelo nde c'est le jour lelo tokotala ndenge tokosalela mosala ekozala par famille papa papa nkazi aza wapi? Oui, maman. Par famille, hein? Famille. Ah, d'accord. Bakupe ezali Mama olobaki okoya na bakupe. Bakupe wapi? Etata. Bato ba Papa bienvenu ayaki te. Ezali. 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 Ah oui, nga abomisaki bakupe. Bakupe ezali. Ah yaya tokotala nani akolonga lelo. Nani akozwa ne coupe ya le 12. Ah la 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 la. Saint Denis oye. Oye. Tokoloba mingi te lelo. Oyo bateyi biso tobomba mpe tosalela po ete mokolo ya suka tozwa kobikisama na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Amen. Tokotonda maloba ya losambo oyo mama conseillère apesi biso na nkombo misato ya bule, na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Elimo Santu. Mbala.